Fidèles téléspectateurs internautes, je vous dis déjà bonjour et bonsoir. Je ne sais pas à quelle heure vous me recevez. Je vous salue déjà. C'est bien moi, votre humble servante Miss Missenga, autrement dit Aigle Jaune. Je n'arrête pas de vous dire, abonnez-vous massivement, très massivement dans notre chaîne L'Afrique qui gagne. Dans l'Afrique qui gagne, nous parlons plus de faits de société. C'est pour vous montrer combien en RDC, il y a des talents, il y a de meilleures personnes qui ont le talent entre leurs mains ou leur vie, mais peut-être faute de moyens. Les lots qui une dame oyo atongaka. On a été tiqué par sa façon de travailler. Na ba touche na ye ndenge to monnaie les osala musala na ye yango ne to lobaki muke to pusana plus en regardant ma condition de vie façon na ya kozala mais otali na maboko otali musala malamu yango muke to zo pusana vers ye. Bonjour maman. Bonjour maman. Tout le monde osala musala no awa to ko zoyo à pied levé. Torosepela oyebisa balandi na biso ya l'Afrique qui gagne opesa bango kombo na yo po bayeba yo pe. Sepela mingi kombo na ngai mama bienvenue avandi na Chwapa des Amoureux pesa 53. Tout le monde osala musala no ya kotonga. Est-ce que vous yebisa biso musala obandi yango ndenge nini? Oyeki oliango na classe, oyeki oliango na centre de formation, topo oyeki oliango kaka nde ba misusu alobaka kaka namonaki mutu azotonga nga pe na bi na banda komeka muke na komi pe lelo ozali. Bon musala ngai oyo na yekoli yango abandana na classe. Ma classe, na 4 classes, na 6 examens d'état na salaki te 4 classes. Vandaka kotalaka bato nde baosala musala da musala opeza benga te fona pena sala namona ke na don nango ifona sala kona ba difficulté kana muke na komo ko la kanga mo kaka ti na nde pena ko na niveau bon neko balandi internaute boyoki alobi koyekola na ye ya musala ezali kaka ndenge azomona bato bazosala mi lobby que yé pas au senti que na katine azana don wana il faut sala ngo ndongo so sala yango wana okutena ba difficulté té tant mususu ko soma machine tant mususu sala boye poto mo baninga bana ba maison qu'est-ce qui manque que yo pour sa maison lokola bango bon ba difficulté zali ça faut négliger ba difficulté ba moyen zili ata machine ronde za bo pona sombango en tout cas zaki na ba difficulté makasi. Tant on a sombi en malgré la zone en moment et ça peut qu'à au et c'est n'a plus qu'à moyen parce que n'a la difficulté. Oh bobadne ko balandi boyo ki alobi azana difficulté makasi faute de moyens de sali que azanga ba machine complet okoki ko yebisa biso à part machine ndenge bozana ba client na bino bo collaborer ka ndenge nini ba client mususu ozio osali bango musala donc soki lamba na ye baby oza obligé faut futa bon client mususu azapi nza na patience te amone lamba na ye baby akoki koya abandi koloba mais oza na choix te faut futa so website de là na patiente mukenga pena luka moyen pona luka moyen na pesa yo la foute loko na mais faut en la patience ezala avec caractère donc mususu ako donc modèle ako fingela o ndeleti azala na problème boyoki ba difficulté bakutana nango tant mususu cliente to client pe mususu akopesa lamba atonga soki elamba baby il faut ko futa avec toutes les difficultés so sengi ndeko azela tant mususu aboyi pe alobi ye pas kana posa elamba ne posa na besoin nango maman na biso yebisa biso lisusu tango obandaki musala oyo obandaki on a âge ni bon musala oyo na bandaki on a âge ya 25 ans 25 ans banana âge ya 25 ans
na ba difficulté mosusu boye na bandaki na elamba na nga moko nano so nazwi elamba boye na sombi naluki mutu oyo toyebani azala na bamashine aotonga nake mpe kosala nake kotonga mpo naye kolata ntango nazolata bato bazomona nde babandi siko koapresie otongaka nazondimamia naye na mashine te comprendre naye na mashine te so moto apesi nga elamba na kati na nga mona ndako nake siko koluka moto tosololaka bien aide nga na machine natongi nasilisi naye na région na ye elamba na ye yapesi ngai oyo atikali nango nazomi lisu kuna nake kofute mwa quelque chose mwa secret po lobilobi susu aboya ngai te bomoni lolenge nini na badifficulté nini azalaki kosalela mosala sikoyo mpo nokóma na machine oyo osalaki boni nakóma na machine oyo nabandaka toujours baede kaka nabimeli ya nanga tellement monaki okende kosengaka mona ye moyen te ndatunaki nga c'est moyen nasombeli machine so nasombeli machine kosengaka nga so eloko te alors namonaki na ndimaki ntango na ndimi nde ayaki kosombelanga machine ntango asombelinga machine nazalaki na esengo makasi donc eza mpe machine oyo ya liboso ya vito eza machine osomba mpe deja misusu to obakisa misusu machine nanga liboso ya vi yango eumeli omwa basete nde na betongo eza tablakala omwa nde esali te ya tablakala mais ndenge ozosalela yango boye yo moko dire nango omona eza kaka eza nano to omona ondire ekomi lisusu deja na bakokoso bon dire nango eumeli nde naosalela yango boye ezalanga na bakokoso kaka obomisa soki moyen ezali nakosomba mosusu na remplace oyo elongo bandeko balandi boyoki lolenge mama na biso alobi nayebi ke bozali ebele partout dans le monde oyo bozalaka na mitema malamu ya kosunga boyoki lolenge mama na biso alobi soki boza na besoin osunga ye tokoyebisa bino lolenge nini bokosala na suka ya émission mpo bosunga mama na biso mama na nga nazongi lisu vers yo différence nini eza entre machine oyo ya makolo na machine ya courant différence ezali parce que machine à courant atonga rapide par rapport à machine courant oh pe ce courant ezati et daka et remplace à courant donc nyonso mibale eza malamu mais wana ezaka bien puisque eza na badessin ebele okozwa elamba soit okocréer ta modèle no mobo à partir badessin okobeta modèle mobo mpe osali mwa eloko nao ebimi na mosala na bino nde bosalaka boye mpono yekola mpenza malamu kotonga bapesaka exercice nini oyo bakoyebiso comme test koa mais kanono eloko totala soki okoka seke okozala na talent bona mosala na biso eloko ya liboso bayekolaka nano kopedale bandi na kopedale bamoni ke sava bapesi yo liputo bandi kogumba ta baomona sikoyo ndenge ozogumba piqûre mais ezoki tout droit nde bazwi sikoyo moyen ya kopesa yo bablouse so bablouse bamwa lipopo bapingo zero babilo moko ya simple oyo eza na facilité ya kosala ok bandeko balandi bolandi lolenge alobi sikoyo ndenge botongaka wana earrivaka mpe ke motu akoki koya na elamba na ye apesi yo bopesa bango badure ya kombe mpo bayebisi biso mpeke batailleur baza bato mitu mpasi so opesi elamba lelo bokani eya kozwa ngo lobi okoma lobi boye akomi yaka lelo yaka lobi ti yango nde esalaka ke bobibana na bato kote wana bosalaka ndenge nini bon ezalaka ça dépend ya moto toza mpe bato ete tokopesa motu bo yaka après 5 jours mosu na katikati ya 5 jours nzoto dérange 5 jours na ye mikokeli ayokuta mosu obeli bon mosusu aza na moto ya compréhension aloba bandaka lano zela ye kaka elamba na ngai nde nsima nango yobela donc ezalaka mpenza na baproblème ebele yango moni na minute oyo akozwa elamba na ye obenge 5 jours koki aya azwa elamba na ndimi mais soki ka jour mosusu aye boye oleki mwa kolexele ota mwa 2 jours boke non lelo antuka natongi yango te abosani azwaki mpe elamba ava atangi kaka batailleur bazalaka bango nyonso boyoki lolenge alobi
nzoto pe eza nzoto moto akosala lelo alamuki malamu lobi pe alamuki pe boye oki pe akoki te ekoma neti na bamois de la femme na bafete ya nini de travail en tout cas ezalaka bamoment na bino bokomaka saturé baclient bayaka ebele est ce qu'il arrivaka mpe baclient baye ebele omoni ke non oza débordé client mosusu ayebisi ete moyen natonga eza te luka na ontayere mosusu mpo na nga nasalela yango so nasi nazwi biloko ya bato natali ti juste 4 amoke naza vraiment plein bato mosusu oyo bayaka na boyaka mpo na koboya maloba mosusu omona aza na cliente ya liboso ayepesela mbani boye komi na momongo azwi te aloba mingi naevitaka vraiment soki nasi nakotiaki ekoki à part bamoment ya mois de la femme bamoment ni oyo bosesentaka mpe ke bokomaka trop saturé na bamisala oyo eza bamoment oyo ezalaka mingi bafeti bacollation epuis bamatanga mpe mosusu yarivaka na bana classe mpe oui na bana classe bogéraka ndenge nini na saison ya classe soki omonika yobi saison oyo bana baoya ebele osegera ndenge nini mpo oza yo moko okoki mpe koforme mutu okoki kobundana mpe okoma nango ata mibale comme ça ozala na mutu ça te dit aussi qu'un jour ozala peut-être na batravailleur mpe mosusu mpo bozala quand même mpo équilibre to opréféra otikaka yo moko nasepela nazala mpe na bana epi nazala mpe na bao mpe bayebi basulanga me natalaka kina na mashine moko moyen ya kozwa bana eza te moyen ya kosala ta mouvement oyo eza ke natia ta papier ke no naoluka bametre eza te puiske mashine eza moko naza mpe na place ya difficulté badeko balandi boyoki amwana biso yango nayebisaka bino il faut bosabonaka massivement na chaîne na biso l'Afrique qui gagne puisque biloko ya boboku tongo mingi na l'Afrique qui gagne tomemelaka bino bafait de société po eza important boyeba lolenge nini misala ezotambola na mboka malgré badifficulté mais bato bazobundana avec toutes les difficultés yango na osenga bino bato mitema malamu nayebi ke boza ebele bosungaka bato aboye po boyebi ke lobi ekozala malamu yango nde kosungaka ekongo azwa pe lobi abakisi travailleur moko to mibale esungi mutu oyo azanga ye mosala azwa pe mosala à travers ye sikoyo na nini natuna lisusu importance ya couture na vie sociale ezani importance ya couture na vie sociale ezani lelo ngai na nde tovandi libanda boza couture olandi puisque namba oyo avekoma na niveau ezalaki tisi ekomi lelo nalata boye eza couture eza baministre mpo alata veste ne eza couture mama koki kosomba liputa olata yango siyar bongo te fo couture eleka wana omona moto alati liputa moto aye na elamba asengi dessin na ezala boye donc il faut couture kaki eleka mpo ebimisa modele oyo yaza nango posa donc biso nde toza boye toza partout monde entier tozali oki nayebi ke na bandako mpo bolata bilamba mpo moto abimaka mpe bongo te so tolobi ke bilamba ngo tolingaka ngo lokola badra tokolata te mais sengi kaka couture ezala mpo motu nyonso abima bien habillé abima élégant azala éloquent esengaka éloquence wana esengaka kaka couture ezala mpo elamba esala nzoto mpo nzoto mpe esalaka elamba donc mama na ngai nangi sikoyo oyebisa biso soki toke susu mosika mwa moke tolingi toyeba est-ce qu'il y a différence entre tailleur modéliste na styliste différence na bango eza kote nini différence na bango ezali eza na motu mosusu alobi aza tailleur mais soki oyeli elamba opesi ye modele moko boye ayebi okata ngo te ayebi ndenge elamba wana etelemi te mais modéliste soki azwi elamba atali yango kaka boye ayebi coupe nango eza boye obisa modele fo nasala boye nasala boye ebongo styliste styliste ye mpe
azana ndenge na ye asalela bilamba na ye parce que biso ba modéliste na ba styliste ça ndé moti na sens ni to ndé moti parce que ngai nazotonga ba biloko moko po eza impressionné po eza ki biloko mo ya taille mwani me bango bazana ba midelo bango batongaka pona musana bamasi non maman créer ba créer ba style moko boye voilà bazana ba style mo bango ba créer ba style bango ba créer kana na biso siko boye ba modéliste ekota pinzati il y a encore ton année décider lobby par exemple que pantalon moko ezala ne panzana boye et tout ça li voilà mais biso siko na ba modéliste bon boza plus na ba calcul. Ok, net pe ba saison ezalaka okolo ba net mikolo ka ba jean désolé tama ba pantalon yes neni modéliste a kokiko modéliste siko ba no créer lo ka likolo kaka. Ok, ni ba style na ya wa no créer lo ka likolo kaka no so na sali modèle oyo et simba na pantalon. Ok. Comprendre? Na comprendre maintenant jour na monaka parfois comme on a par exemple lamba oyo boye otongi yango mais esengi kaka kotia ta mususu bandeke tala boye soko balusi yango mutu musalite otongi ngela mama be est-ce que c'est aussi vrai? Oui. Pourquoi? Pour mutu oyo aza tailleur et puis aza modéliste peut-être la bonne. Okiko baluksa elamba na yo bato bamona dessin ndenge ezali. Voilà. Dessin bandiki batali minoro na bango tali nasi. Voilà. Otali boyo otangi ata eza ebe critique. Otali boyo tangi mama moni kelamba na ngai. Dessin na moza boye to écriture ba komabo. Siko yo soki otongi na boye. Soki otongi na boye. Mutakolata ata baolula modèle baloba ke mutu atongeli yo aibi na yo kotonga te modèle eza bien mais aibi kotonga te po anini à partir ya ba dessin yo fallait obalola ngo ke tango mutu azoya mutu azotanga to mutu azotala ke nyama oyo aza boye yo sikoyo obaloli te ozyo osalango sans inverse. Ok. Faut continuer. Eza ndeke oyebi ke oyo eza kasa nde bamisu bobengaka ngai donc yango nde salaka oyebi ke no tailleur o atongi elamba oyo po bato bazo comprendre elamba elingi oloba nini ezo valoriser pe elamba. Ok bandeko balandi bolandi lolenge maman na biso alobi pona elamba ba valoriser toujours elamba parce que ba dessin elobaka. Mais question msuye lingai mutu ayeli elamba to msusu azana modèle te mais namona ka papier na bino quoi ba catalogue na bino aponi la maison na kata catalogue pozwa touche wana mayele nini ezalaka wana na kati to secret ni bozala nango na kati wana ba catalogue na ngapi yango. Ok bon to chabo po bande ko na biso ba mona quand même ba modèle voilà mutu akoki koya aponi soit modèle tant aponi modèle oyo yo tala mais tant que ça modéliste tant que ça couturier tant que talango esprit o ezapé na katize ya bonzambe direct apeso déjà mayele la buselu mais c'est lamba oyo tongi te parce que c'est lamba na tongi te tant que naza modéliste et ça facilement quand on a monango na miss boye na yebi ki lamba oyo batongi ngo boye on a modéliste. Ce que boye bakape na ba ndenge ezali boye oyebi ko calculer que il faut ba mesurer dango et tout. Ata mutaza musika ataza na poto ataza wapi isifi kaka balakisanga ne fiska ta photo so pe photo te balakisinga exemple ya mutu ke moni mutu wana bon azaka lokola ye à partir na yo moko esprit na yo conscience na yo mayele na yo mesurer tellement aux autres tonga vous en avez mesuré de vie que mutuana vous en a taille boye oye pe ne lamba ukati yango pe
otongi pe mokolo nango pa ya zwi atinde pe moto wana ok c'est que tokolo ba pe boza ba demi dieu oui puisque ko imaginer ta ya moto azoleka na nzela sali calcul molimo santo tanga za ya kati na yo o créer lo pe mususu pe za ka moto ko ya yene lamba bwana modèle eka yo simbi boye ya molimo santo asongi simbi boye ayibise déjà que lambo faut c'est le modèle mais yo yebi no ta ka mama kende na yo na obikelo modèle mais yo dia so jaki déjà modèle pour ça modéliste. Mais ce que ça arrive aussi moutaina elamba na ye aina modèle na ye mais au tali par rapport au occuper ko proposer bité na moni modèle eza bien mais ko talo ndenge ozali na sepeli otongango boye po e ko salo malamu peut-être so tongi oyo ezala penza na yo et si ma penza te ça vous arrive aussi? Oui to sala la ngo puisque ezala bilamba musupe na modèle yo poni e bala na ati proposer modèle mususu yango no mona ka babenga biso ba modéliste puisque to za spécialiste ya bilamba. Vous êtes spécialiste à bilamba. C'est peut-être un autre le pona ebike na kati ya bakutier ngape na zali. Na kati ya bakutier ozali. Effectivement parce que na moni déjà na ba touche na makamunyo so ezo la ça peut que ozali na kati parce que déjà na makambo zo expliquer bandeko na biso ezo la ça vraiment que ozana touche. Sikoyo ndenge bo proposaka wana na bilamba nde bo proposaka. Est-ce que ça peut être un modèle mususu ou c'est le cas au moins une question mutazongi siango et ça la beauté il faut kaka au proposer tam sous ba modèle les oya parce que ton boni de jour au lendemain ba création oya belé ba modèle les oya belé et arrive à rapper au comme on appelle bandi ko tonga modèle moko bo na moni na ndenge asenga na sala bo mena bakiselo ko bo pe sango susu elengi oui ça là arrive à rapper na modèle na yo autant aux autres na table les autres tomba tel le modèle en moyen na moni fona na compléter moi et loko mo pour nous a sous-beauté ya modèle ya yena les ala mais écoute rayo pe une difficulté que moyen peu tongango ndenge zo lingela penze zate difficulté pe na kuta na nango neti bande nini neti na ko luka na moni modèle na moni so na bina tia tia to so na bina ka bouton ici mais il faut mettre ta dentelle et c'est la fonction moyen à l'argent moyen de l'argent na somba la fleur ba fleur na biso monsieur de la chair ça pour ça il amba monter bima tel il faut qu'on les achète ko dipo ko somba le moyen exact na mbongo o ya pesi. Mais tout le monde a pris internet ba modèle est belé bon ce que bo sala kaneni tam supo découvrir que modèle moko sike c'est créé meto style moko boye eye bat bazana ngo mingi po yo posa la nango peut-être que na catalogue na yo exacté bon ba makamba internet pona ba modèle en tout cas biso pe to ana posa ba congolaise biso pe to créer bongo sali pe loko na botinga on internet batu pe oya bamboka misika pe ba apprécier de bango pe ba otindela biso pe ko za pe ndenge yaka mutu ça c'est pe nango pour créer ngo lisusu mais bozongo na internet ce que difficulté za nini puisque na mona zo ba mingi likamba difficulté nango penza za nini difficulté zali moyen ya kokota internet tizate po ko za pe na client mususu ayeboye aye alobi na na modèle te mais modèle na ngai eza na internet et na eza na téléphone ah siko na ba catalogue na nga na za na ngwawa modèle oyo azoluka ana ba catalogue exact kuna ba catalogue ba modèle asikiza la suite koma ka na internet siko biso pe toza la difficulté ya kokoma na internet wana pona toza na ba moyen bon ce qui le lo tokoki kozwa ba moyen ya kokoma na internet biso pe tosali tokopanza ba modèle na biso bandeko balandi bolandi alobi ba difficulté eza ebele tant mususu muto koyele modèle azoleki yango na internet mais yaza na possibilité ya kokota na kati internet te po azwa modèle wana mais cliente aza na besoin ya modèle wana po na ye eza difficulté makasi bino bato basungaka soki bosungi bato neti ya boye
lelo akoma pe na facilité kokota na internet pour azwaka ba modèle moko parce que azape na ba modèle ebele ya kitoko akoki pe ko créer ba modèle atieli bino pe na internet bo sepeli nango pe bo luki pe bato mususu basaleli bino yango mais possibilité wana ya kokoma nde wana ezate puisque il y a évolution mais bango basuki plus na ba catalogue tomoni ke bato bazana ba talent pe ebele bakoki pe kosala ba catalogue na bango kotia na internet bino pe bazana musika bo sepela nango mais faute de moyens bazana ba difficulté makasi yango na kosenga na bino mutu nyonso ana posa kosunga mama na biso bozana numéro na biso ya site bobenga boko joyer facilement pour to guider bino tiverier pour bino bato bolingaka kosunga sikoyo tokomi kotendre faire la fin un mot na bandeko nyonso balandi lelo ba oyoyo bazana mitema malamu bazana posa osunga memba ko yeba possibilité ni ya ko osungo te oko yebisa bango ni na sifeli mingi matia mo volume ndamwe po bayoka yo malamu na sifeli mingi na ndenge azenga ba question pe tosololi nazosenga kaka na batamutea malamu na bino bato ba misika bakonzi bamama oyo motema malamu bapapa motema malamu oyo bana posa osunga babiso tosenga lisungi mpona badifficulté toza nango mpona ngai lisungi nazosenga talaka esika naza nazoluka moyen ya soki lelo nazwi lisungi ekofaire nakozala na facilité ya olongwana esika oyo epuis nakozala na facilité ya kozala na babiloko mosusu ezangi ngai nakoki kozala ke naza na posa mosala ebele mais nazosala te mpo ani fo kende koluka ayere na bao baza nango mais so nga moko naza nango sipasi eza malamu yango nazosenga na bayo basungaka bosunga biso ndeti ngai nasengi lisungi bosunga nga naa na difficulté ba machine naa na machine ya sifflage naa nango te machine ya électrique ya kotonga normal eza te bon naa mpe na place oyo nakoki koinstalle te talaka bisika nazali antuka nasengi lisungi soki bosungi ngai nakozanga te koremercie bino nayebi te so nakoloba nini mpona lisungi wana bandeko balandi l'Afrique qui gagne nasengaka bino toujours bosabone massivement na l'Afrique qui gagne basuggestion na bino bacommentaire na bino ezalaka toujours important boyoki ndenge mama na biso alobi nga mo nayokeli epasi peut-être aoyeba neni ya koyebisa bino te oyo aza na motema ya kosunga lokola maman Rita Kass bosunga ye aza na besoin ba machine électrique aza na besoin ya ba machine ya surfilage aza na besoin ya ba matériel nyonso esengaka que modéliste azala nango pour que asala musala ne malamu alaxi bino pe sika azovanda bino mo bomoni to na besoin ya ko expliquer bino sika vandi te bomoni condition avandeli aza na condition ya malamu te yango tozosenga na bino bato mitema malamu po ntango